Tata bilenge botelemi mpenza mpo na koyamba buku epesi ngai esengo makasi. Eyali etumba tokobanda lelo, tokokende yango boye te, elonga na yango eyali na mobu 2028. Nayebi te bato bakoba mingi oh, oyo asalaki boye, oh, oyo asalaki boye. Nyonso wana bolanda te. Toabe na nzela moko oyo tokende yango, eyali nzela ya batata episkopo mupe na mission oyo babengi dialogue national oyo bokoyoka oyo baobimisa gouvernement wana eza mwana macomba azanga couveuse akufa akobika ata te sanza misato ebele Nzela eyali be moko ya dialogue national ya ba tata episkopo na mupe mpo te kimia ekota na mboka, bongo toyeba kosala misala mpo te mboka na biso ekende liboso. Nakosenga lokola nauti kosenga bino bobeta maboko mpo na bino moko, mbala oyo bokobeta maboko mpo na Likambo wana ya monene oyo batata episkopo bakumbi, tobeta maboko mpo bazwa libaku malamu bakende yango te na suka. Bolanda bilobaloba te, bato bakoma na etando eke, boyebi te bokonzi oyo eya bokonzi ya lokuta. Banda ba banda makambo oyo ya bitumba na Est te lelo lokuta na lokuta. Bayelaka bino lokuta ya liboso babi ba troupes ya EAC ekokita na Bunagana. Koloba te so bakiti na Bunagana bakobengana M23. Ba troupes ya EAC bakita na Bunagana te. Bakita na Goma. Na Goma. Baya na lokuta ya mibale balobi bake kozwa ba troupe ya SADC baa na mandat offensif eloba te bakobunda. Troupe ya SADC eya babunda te bazonga mboka na bango. Baye na lokuta ya monene ya misato awa kala mingi te balobi oh bakei na mikili ya Amerika mpona oyo bako deal minerais contre securite esimbi te. Bazongisi bango na mesa, balobi etumba ekosila na kosolola. Botia elikya te oyo batata ya episkopo bakumbi eyali mpo te mobu oyo ekosila te, tokovanda elongo na mesa mpo te toyokana, tokamba Congo elongo. Eloko ya suka nakosenga bino eyali longonya oyo napesi bino na ndenge bopesi vuvu maboko. Nabanza te eyali mbala liboso te mpe mbala ya suka te. Ntango lobi ekoma etumba ya makasi oh ya maponomi, nabanza te bozala lisusu ebele koleka. Nabanza te moko moko ayali awa akondobenga mobali oyo ya ye, noko oyo ya ye, Mpo te bobakisama ebele, boyeba kopesa vuvu maboko. Maboko ya suka nabi bobeta, nasengi sika bobetela ye moko vuvu atelema, bobetela ngai ye maboko. Napesi bino napesi bino matondo mingi, esengo mingi. Ndenge tosangani lelo, Nkolo abatela biso, Nkolo abatela Congo. Matondo. Tokozwa bino ngonga mingi te. Boyoki depuis Kulutu Mike Mukebayi alobi biso na MRC mpe na opposition mobimba Biso toza kaka na solution moko eza dialogue oyo ya ba papa episcopo ya katoliko na ya ECC oyo nionso bozoyoka accord na Washington eza escroquerie accord ya Doha eza escroquerie jamais bakosa bino te Ke kimia na Congo to kobonga ya bana ya Congo ekowuta na mikili mosusu, ekowuta obe esika na biso, biso ndenge tovandi awa, biso moko nde tokokanisa, biso moko nde tokozwa solution mpo na mboka na biso. Tolembi lokuta, tolembi pasi, moniokoli eleki, moyibi eleki. Bomoni mosusu. Akomi ti president ya equipe mais toza kobenga ye Dangote, akomi millionnaire na mbongo ya ba mama ya pasi ya mapa, na mbongo ya ba mama ya ndunda, na mbongo ya ba mama batekaka mayi, ye akomi millionnaire. Tolembi biloko wana, il faut esila. Wuta ndeko Tshilombo akoma na bokonzi, eloko ya malonga oyo amemeli biso eza kaka ba voyage. Boloba eza kaka ba voyage. Ba mama bazonyokwama, kelasi ya malonga te, hopital ya malonga te, kaka ye na baninga na ye bakoyiba nyonso ekomi ya bango. Olie basuka na koyiba, babakisi lokuta, babakisi lokuta likolo e ya pasi eza ke bato bakomi komindimela lokuta na bango. Tshisekedi akomi na niveau ya komindimela na lokuta na ye moko. Awa tozali awa, bana ba policier baza, bana ba policier boza, eske bafutaka ba papa na bino malamu? Eske bafutaka bango malamu? Mbongo nyonso ya ba papa na bino na libenga ya Tshisekedi na baninga na ye na bandeko na ye, eske tokovanda kimia totala bango? Eske tokovanda kimia totala bango? Bakosa bino te, liberte ya batu babundelaka yango. Ngonga ekoki, il faut totelema tobundela oyo eza ya biso. Tokosenga Tshisekedi te, tokosenga ndeko na ye te, tokosenga famille na ye te. Eza droit na biso. Moto akosa bino te, bakosi bino ba mama kobota ya ofele. Kobota ya ofele yango ezalaka wapi? Tolobi boye, Tshisekedi alobaki ako recuperer Goma na un mois. Lelo 6 mois Goma na biso ekenda. Au lieu afuta ba soda, ye a prefere kozwa ba soda ya mikili ya poto. Asundoli ba policiers ya biso ya camp Mfungula, asundoli ba soda ya biso ya camp Kokolo, asundoli ba soda ya biso ya camp Tchad à travers la Republique, ake kozwa mindele. Ba mindele wana baya babunda te. Babunda te, Goma ekenda, Bukavu ekenda, Bunagana ekenda, bandeko na biso bakonyokwama. Likolo ya monyokoli wana, Tshisekedi a decide akata bango oyo tolobaka na lokota du français reseau bancaire. Donc aye kobakisa pasi likolo ya pasi ya bato baza na Goma. Asuki wana te, comme ye motema elembaka te komona ba Kongomani ko souffrir, alobi bato ya Goma bazwa susu pepo te, alobi bato ya Goma, bato ya Bukavu bazwa susu pepo te, baya na Kinshasa. Est-ce asangisi biso to akaboli biso? Est-ce asangisi biso to akaboli biso? Bato ya Goma to wesa Tshisekedi baza bandeko na biso ba Kongomani. Bato ya Bukavu baza ba Kongomani, bato ya Bunagana baza ba Kongomani lokola yo na ngai. Aza na ndingisa moko te ya kopekisa bango akutana na biso. Boyokaki papa moko ya monene babengaka Jean-Pierre Bemba alobi awa na Kisasa ke Kabila aza mopaya. Alobi Kabila papa na ye kombo na ye Hippolyte Kanambe. Alobi mama Sifa abota te. Bamema Kabila na bazuzi boye. Bazuzi balobi Kabila Joseph aza mwana Laurent Desire Kabila. Bemba aza moto ya lokuta to moto ya lokuta te? Aza moto ya lokuta to moto ya lokuta te? Yango biso na MRC tozoloba boye. Poso oyo tozo banda toko saisir justice. Il faut ba retablir mboka na droit nango ya verite contre Jean-Pierre Bemba pour avoir menti na mboka mobimba. Tokomema ye liboso ya bazuzi alakisa biso Hippolyte Kanambe wana papa ya Kabila alakisa biso bisika mama Sifa abota te. Basuki wana te, bakei koteka ti port ya Matadi. Port na biso ya Matadi bateki yango. Basuki wana te. Bazwi aeroport ya Ndjili, bakabi. Basuki wana te, bazwi aeroport ya Luano, bakabi. Sikoyo biso tokotikala na nini? Tokotikala na nini? Yango tolobi boye, Tshisekedi akozala ata na 2 secondes te arrivé le 23 décembre 2028 ata une seconde kozala te akotosa mandat na ye akotosa mandat na ye asilisi mais soki ayoki te biso tosimbaka minduki te balabala kaka oyo Rossy Mukendi akufela balabala kaka oyo Therese Kapangala akufela balabala kaka oyo bato nyonso batangisa makila balabala wana mpe ekobengana Tshisekedi amata kita akokende amata kita kosala nini amata kosala nini boloba Tshisekedi esili Tshisekedi akupia Mandat esili. Boyokaki bango balobi ke bakozala na bokonzi kino Nkolo Yesu Masiya akozonga. Boyebisa bango soki bakozela Yesu azonga, Biblia elobi Jesus revient bientôt. Donc suka na bango eza bientôt. Jesus azozonga sikoyo, baza bakristo te, bayebi te. Nayebisi bango Biso MRC na bandeko nyonso ya opposition oyo tomoni awa na ba bilenge nyonso oyo tozalaka na bango na bitumba, toyebisi bango boye, désormais chaque 2 mois tokozala sikoyo na ba discours te, tokozala na balabala. Nous allons établir ce rapport de force. Tshisekedi ne va pas continuer ya koblage na mboka mobimba ya kosakana na bato. Donald Trump oyo Tshisekedi azoloba, nayebisi bino lelo bosolo, Donald Trump a escroqué Tshisekedi. Donald Trump a escroqué Tshisekedi. Baminere Tshisekedi aza kopesa ye eza ya libota na ye te. Baminere wana, badiama, baor eza ya bino, eza ya biso, eza ya bakongole nyonso. Akoki kopesa yango mutu te. Boyebisa Tshisekedi, biso na MRC tolobi mboka oyo eza 2 millions 345 415 km carré. Agere yango te lokola azogere lupangu na bango na Petinias na Limete. Boyebisa ye lupangu na bango eza kaka 20 mètres sur 18. Donc Congo eza lupangu na bango te. Tolobi boye, bakofutisa bakongomani ba taxe, bokomona bana moto bakonyokwama chaque jour, bapesaka 500 francs ekendaka pa Daniel Bumba. Moto atya Daniel Bumba na ville ya Kinshasa, kombo na ye Mama Marthe, mama ya président de la République Félix. Atieli biso Daniel Bumba mpo aya koescroquer ville mobimba. Yango biso tolobi boye, makambo wana ya liboso mpe ya suka yango oyo. Mpo sanza oyo ezoya, MRC na bandeko nyonso ya opposition tokozala na balabala, tokoreklame bakabela biso mbongo te, tozoreklame mpe badroit na biso te, tozobondela mpe Tshisekedi te, tozosenga mpe Tshisekedi eloko te, mais tozosenga ye arespecte oyo eza droit na biso. Peuple, ndenge bovandi awa, boza na droit na bino. Ozala mwana ya enseignant, ozala mwana ya policier, ozala mwana soda, ozala mama ndunga, ozala mama osalaka na banque, biso nyonso toza ndenge moko liboso ya mibeko. Biso nyonso toza ndenge balobaka na Kisasa, bana ya 1900. Moto amonela moninga, moto amonela moninga. Message na biso oyo tobengelaki bino eza ya mokuse. Tshisekedi alalaka, atambolaka, amataka pepo, azwaka mbongo akomona baninga na ye, me boyebisa ye biso MRC tolobi soki arespecte mobeko te, biso tokobondela ye te, mais nous allons faire respecter la loi na balabala. Akokende na balabala mpe akokende libela, moto akobondela ye azali te. Mboka oyo elongwe mboka ya mawa. Bato balobaki orphelin, papa na ye akufi, papa na ye akundaki. Awa orphelin kaka moko na moko eza Tshisekedi. Mpo bayaka moke moke, papa na ye akundaki. Moke moke, papa na ye akundaki. Moke moke, bato bakufaka na permanence. Bato bakufa te na ba permanence ya ba parti. Bato bakufa te na ba eglise catholique. Bato bakufaki bazalaka na UDPS. Toboyi ki voyou na sommet ya l'Etat. Nous allons résister. Moto akosa bino te. Bovanda kimia te. Moto akoya kopesa bino droit na bino cadeau aza te. Moto akotosa bino na mawa aza te. Il faut bo imposer yango. Il faut bo imposer respect wana. Soki Tshisekedi ayoki matoi oyo makambo oyo tokoloba te lelo, ayoki bato oyo bakozinga ye, akozala kaka na misu na ye mpo na kolela, mpo bato oyo mingi bazingi ye batika Mobutu na Maroc, bazonga awa basalaka misala. Bapapa wana lokola ye alandi nzela wana, biso mpe pepe tokoyebisa ye bayo bopepa Tshisekedi bayo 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 Tshisekedi bayo mpo tosilisa ndenge oyo ngai nabengaka père na ngai Mike Mukebayi alobi biso na Tshisekedi tokokutana kaka na rendez-vous moko. Rendez-vous wana eza ba papa ya katolike bavandi, ba papa ya protestant ya misoni bavandi, biso tovandi, bango bavandi, toloba na bosolo. Tolobaki na dialogue wana toko traiter ba cause profonde ya problème ya Congo. Tshisekedi azoboya tosolola po tokoyebisa ye que monsieur o gagna election te. Tokoyebisa ye monsieur o gagna election te. Tokoyebisa ye ndeko kimoyibi eleki, oyibi mingi, baninga na yo bayibi mingi, ekoki. Tokoyebisa ye bo gerer mboka na ndenge ya famille oyo eza, eza coutume te, eza famille te. Bozonga na kimia, boyebisa baninga batikali na ndako que 2028 le 20 décembre 2028 soki ebeti na minuit, soki tokomi na 23h59 mpo tokoma le 21 décembre 2028, si Tshisekedi est encore président, il va marcher ndenge bango balobaka na Kabila. Biso mpe toyebisi ye akotambola likolo ya bibembe ya bakongomani. Au cas contraire, ayeba na mutu na ye exil eswaka. Merci. Tokobeta maboko, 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 maboko. Tshilombo, tala ndenge obomi mboka, tala ndenge obomi mboka. Bongo coordonnateur, secrétaire général ya mouvement Gedeon Ndudu, ntango aozwa maloba tobeteli ye maboko. Merci beaucoup. Bongo tokosenga na bajournaliste mosusu kopusana parce que nous allons terminer directement. Bongo ya kobakisa ezali boye na maye Torda auti koloba, biso awa na Kisasa tozali na banzela te, me badidie mibale loke didie oyo azali bongo na sport na moko oyo azali bongo na tourisme bazwi bongo plus de 90 millions baki kopesa yango Monaco, Milan na FC Barcelone. Me biso awa na Kisasa ata nzela ezali te, kolongwa ipeti kokoma awa nzela moko ezali te. Me bato ya Tshilombo bazali kozwa misolo na biso bakongomani bapesa yango na bamindele. Non seulement azwi baminerais apesi bongo Donald Trump, azwi sususu en espèce plus de 90 millions bapesi yango FC Barcelone, Milan na Monaco. Na ba bakoma kaka na nsima ya varese ya entraînement. Tala degré mboka ndenge ekokufa. Yango tolobi Tshilombo kobanda le 21 décembre 2028 akoka lisusu président na mboka na biso te, parce que na ye na bato na ye balakisi bongo médiocrité na bango ntina suka. Bongo comme tozali bongo kokima alo, comme tokokima na nsima ya ngonga. Tokoyebisa na ba journaliste nyonso tokopusana mpo na coordonnateur asala interview ya suka na biso nyonso. Merci beaucoup. Ba journaliste topusani, topusani. Ah, mais est-ce que bino Eh. Okweyisa ozobouge yango na nsima. Eza boye mpena nde toka ekota nde eza. Yango nde problème. Message na biso.